Mbote mingi na bandeko nyonso partout bozali. Bomoni emission oyo nalobi yango na lingala mpo ba oyo bayokaka lingala, ezala débat ya baboti awa na mboka poto partout bozali. Naza koparler, naza kose baser na oyo eza kosalema na Angleterre, parce naza na Angleterre mpe bamboka mosusu oyo bamakambo oyo ezali kosalema. Toli na ngai lelo ekozala base na bana na biso toboti na poto, bana oyo toyaki na bango ya mike mike, une année, 2 ans. Lelo bana wana bakoli na poto, bakoti na balingomba ya mabe, ya koteka drogue, ya kosimba minduki, ya kotambola na bambeli. Bana ya basi bazosala kindumba, kolala na batata na bango, bakabanani na batata na bango. Bamama oyo bakoli na poto bakomi kosala bafaute ya minene, kolala na bana ya bakamarade na bango oyo bakoli na poto. Mais mama, bavérité mosusu tokoki kobomba yango lisusu te, il faut tolobela yango. Mais lelo nakose baser mingi na bana na biso oyo bazali kokufa na poto. Naza kopesa faute na moto te. Nalobi te ke non, faute ya bapapa te, ya bamama, ya baparent disons. Nalobi mpe te ke non, faute ya bana. Débat oyo tokosala yango mbala nsima na koya nakozwa baopinion ya bato, ya batata, bamama na nzela partout, tokomona bango baloba. Mais lelo nakoparler kaka sur opinion na nga. Bana na biso bakoti na banzela ya badrogue, bana na biso bakomi kobomisa biso, bana na biso bakomi kotambola na minduki, kotambola na bambeli. Mais bandeko na biso, biso nyonso toyebi ke bambongo oyo bafutaka biso na misala tosalaka eza bambongo ya melunga te. Eza kaka tofuta ndako, tolia, tolesa bana. Na bizaleli oyo ya bana ya poto, il faut bacadeau ezangaka te. Mais biso na bino toyebi ke bacadeau ekosalema selon bapossibilité na biso. Mais mpo na nini yo parent okomona mwana na yo lelo oyo alingi kaka azala na batelefone oyo ya baniveau oyo ya sika, oyo ya talutalu wana? Oke na magasin boye, telefone yango ezali 1000 euro, telefone ezali 800 euro. Ye opesa mwana telefone ya niveau ya possibilité mpo partout azali azomaya koatteindre ye. Oyebaka situation ya mwana oyo aza libanda. Est ce que bino boyebi ke bana na bino, ntango bazala na kati ya ndako, basalaka semblant bazala na bizaleli oyo ya biso? Bavandi, atalaka bizaleli ya bamama, asala semblant. Soki abimi libanda kuna, akendeke, akɔtaka na lingomba mosusu kuna, bato mosusu bakontrolaka bango, badirizaka bango. Boyebi yango te. Bana oyo mibali omonaka wana na ndako avandi lokola niama moko boye, mais kuna na libanda azali contrôlé mpa bato mosusu. Bana na biso ya basi, okomoni na ndako akovanda kimia, semblant kovanda, mais soki abimi na ndako kuna, akei, bazwaka mibali ya batata to bazwaka mibali bakamarade ya batata na bango, bazobima na bango. Mpona nini? Soki babina bango, bakopesa bango bambongo, asomba bilamba bakoma, parce que mama na ndako pesa moto bakoma na papa, basomba babijou, basomba batelefone oyo ya cher. Sikoyo mama, yo ovandaka na ndako na bana na yo, omoni ke mwana ya mobali akomi na telefone ya sika wana, partout azali kaka kaka matoi na ye, kaka na chambre, na ndako kutu asolaka na bato te mpo aza tuna na telefone. Sikoyo okotuna ye te: "Mwana na ngai, pesanga telefone wana oyo oza nango, euti wapi? Oyo ngai napesa yo ezomonana su te, to obomba, otizaka su te, mais oyo atali boye, ngai kutu naza nango te, ozwili mbongo wa wapi?" Bamama, batata, boyebi ke soki bosalaka yango, mbele boevitaka baaccident mingi oyo esalema, baincident mingi oyo esalema. Mais toevite yango ke mwana aza na telefone ya talo, epai euti oyebi te, obotoli yango. Soki mbila ye, so abengi mbila to akosisi mbila ke non, ngai nabota ye telefone oyo, nangai bape euti, parce que talo oyo ngai nakofuta yango te, tala oyo napesa ye yango oyo. Ntango mosusu omonake non, bamessage mosusu ekoya kuna, okodécouvrir ke non, mwana na ngai akomi na nzela ya mabe. Oyo telefone yango ya camarade na ngai, okoki koluka camarade na ngai, mais yo opesa ye telefone, ozwiliki mbongo wapi? Baparent no baza wapi? Oke oluki mpe baparent ya camarade wana. Mais tosalaka yango te. Biso kutu toza koencourage le mal. Mwana ngai na telefone ya sika esalaka makambo boye, somblaka eloko ete na internet mpo mwana yo akomi na telefone sophistiqué, nzoka nde akoma koteka badrogue baza koutilize na libanda. Omona mwana na yo, nsima batie mwana mbeli, babeti mwana masasi, baye kokotela koti bapara parce que mwana kuna akomi na niongo makambo ya badrogue. Biso bapara toza kolese, toza kosala laisser aller. Mwana no ya mwasi azwa na biloko ya ndenge na ndenge, bamama na ye, tata kutu ayebaka te. Nzoni mwana akomi kobima na batata mosusu, bapesaki ye mbongo, ayaki na plan ya koma e sako kitoko e nakomatinga mpe nadefa yango. Odefi saki ya mwana, otuni te. Me mwana yo okendeke classe, oza na mbongo wana te. Ngai oyo nakablaka yo ya niveau wana te. Mais oza koencourage le mal na mwana na yo. Lobilobi mwana kuna batiaki ye mbeli, babomi na moto mosusu. Bana na biso ya mangala baza kotambola banzela ya mabe ya mingi. E biso baboti toza kotika laisser aller na bana na biso, eza kokute biso cher. Toza kolelalela, mais totala conscience na biso. Est ce que bana na biso toza koguide bango malamu? Mingi na ndako ne bana, bana kutu bazalaka na dialogue te. Bana ye lokola ennemi na bango. Soki mwana oyo ake na ndako ya moto mosusu, okomona mwana na yo azoloba: "Eh, awa nazo vivre bien, epai ya bapara na nga na viva boye te." Va boye te comment soki ezaki mpe bapara na yo? Mais parce que boye eza kosala te, boye eza kozala te na ndako na biso. Donc mwana na bino akomi koteka bino epai ya bato mosusu. Soki bato wana bazali mitema mabe, bato wana bakozwa, bakotake advantage ya bana. E bato wana bakosala mabe. Soki mwana ya mwasi akolala mwasi no, asali mwana, mwana na yo oyo ye alingi kosala, parce que mwana na yo aza koyebisa bango oyo ye kuna mpe azali kovanda, oyo ezali kozangela, oyo eza korendre ye heureuse te. Bato ya mitema mabe baza ebele na mokili na biso. Basalaka semblant, mais beaucoup ont mauvais cœur, des mauvais parmi nous. Moto mosusu akozala na maladi, mais bana baninga bazokotoye lokola baza na biso batelefone, baza na biso bakoma, akozwa bambongo, akopesa bango, azobima na bana wana, kopesa bango maladi. Ezali ezaleli ya peuple na biso. Bandeko na ngai, nazoloba na bino, baincident mosusu ezosalema ezali bafaute na biso. Topesi liberté na biso na matériel, parce que mwana ye eloko kingandi lokola yo anglais oyebi malamu te to français oyebi malamu te, oyebi ndenge akoutilize yango. Lokola mwana aza na telefone ya sophistiqué koleka oyo ya yo, tika azala nango mpo na telefone na ye asalelaka yo boye, asombelaka biloko na internet. Nzoka nde mwana ase akoti na drogue. Mais ebiki mwana no akende na classe, oyo azalaka nango opesaka ye. Mais pekisa mwana, ewuti wapi? Il faut yo oyeba epai yango ewuti. Azala mwana ya mobali, azala mwana ya mwasi. Lelo namoni ke nalobela makambo oyo ya bana na biso, bizaleli wana ote bango baza bana ya poto. Botika yango, makambo ya bozoba. Mwana ya poto, mwana ya poto, c'est qui? Baoyo baya mboka oyo liboso, babotama, bakola awa, bazalaka mpe baboti na bango bana banigérien, bakoma bajournaliste, bakoma na parlement, bazali partout. Baparent na bango bota na Afrique te, bana wana babotami awa te, bakoli awa te. Mais pourquoi bana wana bazali na bizaleli ya bana na biso te? Kaka bana na biso te, bango babotami na poto. Quel complexe! Soki bino bokola bongo na mboka, ba bauti, etali bino. Soki oza na mayele te mpo okomprendre mabe na malamu, etali yo. Mais koencourage le mal te te. Pango bana ya poto yango wana baza na bizaleli mosusu. Bizaleli mosusu euta wapi? Bizaleli ezali baparent bakoyebisa bana bizaleli. Kuna bango bakendeke, bakendeke kaka kotanga. C'est à vous les parents. Kozwaka bana, kobimisaka bango, kolakisa bango bisika mosusu bango bayebi te. Ntango bana bakoki bango mpa na bino, bana bakoapprendre avec le temps, bakomikolela, bakodécouvrir mosusu, parce bakomi na age déjà oyo ya mayele. Ezali teke na bomwana ozala na dialogue na bana te, parce que baza bana ya poto. Berere mingi ewuti epai na biso baparent, bien ke bana mosusu baza na bizaleli mabe. Okopesa mwana motema, okopesa mwana motema te, parce que oboti ye, mais kopona motema ya mwana te. Mais mingi mingi ezali biso baboti. Nayebi te, oyo ngai nalobi opinion na ngai, soki bozali d'accord na yango te, mais ngai oyo naza koloba, naza kose baser mingi na opinion na ngai, expérience oyo ya ngai. Donc na mikolo ekoya, tokosala effort toyoka baopinion ya bato mosusu na nzela. Baopinion ekozala ya bikolo na biso, ezala na portugais, ezala na lingala, ezala na français. Tokozwa baopinion wana, tokozwa mpe opinion ya mindele na baopinion ya bato mwindu oyo bauti na Caraïbe, oyo bauti na Afrique. Nakosala yango juste mpona enseigner peuple na biso. Na Angleterre tokufi ebele, bana bakufi ebele, mibali ebele bazwi ba AVC. Euti na makambo ya bana, ekomi na likambo ya libota. Omona tata azomona mabe, azotombokela mwana ya mwasi, mais ye namoni yo boye, mama akoteli mwana. Suka na yango, lokola mama aza na baintérêt na mwana, abengani tata na ndako. Tata na mwa mbongo wana azwaka, mwana aza na ndako mosusu ya kofuta eza te, ake na masanga, azwi AVC, lobilobi akufi. Tokomi na mibali mosusu mitema mabe, songisongi ya ndenge mosusu. Ye moko ya kolata ya kitoko eza te, aza kocomparer bato mosusu balataka malamu te, aza koparler vie ya bato mosusu, bango baliaka malamu te, aza kofinga ye kutu aza na car, ye moko azwa voiture ya niongo, mbongo kutu essence kutu azalaka nango te, mais aza kofinga motu aliaka malamu, ayedikaka libota nde malamu, afaka malamu, mpo aza na mutuka te, aza na mutuka te. Mais ye aza na mutuka oyo azwa ya niongo, mbongo essence kutu azalaka kutu na yango te. Bizali wana mpe ezouta, tozoyeba te. Bandeko, topesa ntango na mabota na biso, topesa ntango na misala toza kosala, todépenser selon ndenge tozokokela. Nkombo elobaka eloko te. Nkombo esalemaka soki ozali na misala minene, oza na bakompani minene, yo ofutaka bato, okomona kosali nkombo na yo, bakolobela yo. Soki opesi no mbongo na musicien ayemba yo, osali na yo nkombo te. Kokende epai te, ofinga bato, obotela basi ya baninga mpo yo osala nkombo, ça n'existe pas. Ntango okoma na ndako ya motu wana, okolia nkombo te, okomonaki no bakombo wana omonaki ezali te. Suka nango bokobebana, parce que bosi bolalanaki. Nkombo wana epesi yo eloko te. Okei, obandi kofinga mobali wana, mobali wana bandi kofinga mwasi wana, parce que bolingo na bino ezalaki basé na nkombo, ezalaki basé na lokuta. Nous devons être honnêtes, tozala baresponsable. Etamboleli na biso, tobongisa yango. Yango na ngai, je n'ai pas peur. Nazali na etamboleli ya malamu, naliaka mbongo ya bato te. Soki naza na niongo, nafuti. Mabe ya bato eyoki kote bato liwa to vie na mabota ya bato, nasalaka te, na perturbaka vie ya bato te. Il faut to se comporter en tant que ba être humain, toguider bana na bolamu, tolakisa bana na nzela ya malamu. Oyo yango nazalaki nango nayebisa bino. Mbote na ngai na libota nyonso. Godinho César, oyoki toli na ngai napesi. Manu Anto, oyoki toli toli napesi. Tiyu Jubal na Tia Pelagie, boyoki toli na ngai. Semeki Blaise, Semeki Ma Gisèle, boyoki toli na ngai. Pasteur Teyo na mwasi na ye, boyoki toli na ngai. Pasteur Antonio na mwasi na bana. Manu Santos, Pasteur Santos, boyoki toli na ngai. Oyo nyonso nalobi na libota na ngai mobima. Irmão Tony Indu, Kembote, ciao.